kozela te bakoma na bokono pola kisalolango na yo kozela te bawa sima otanda wolo na lilita yango wana lelo yebisa bango boye chimukuna na bikola be ayo mumezolange fami nalingi bino chimukuna na bikola be nakupenda mumezolange Mbote batata ba mama na rendez-vous kitoko o tozwa biso na bino ya chaque vendredi na 17h05 p rediffusion dimanche na minute 30 na émission kitoko émission la vie oyo ya bokolongono banzoto to pe bon moy oyo bomesana kolanda bongo émission la vie elobelaka mingi ba mama ya zemi mama ya zemi ndenge nini okoki kobatela zemi na yo na mutu oyo bombi na libumu kolanda sepen o babengi consultation prénatale kokenda ka kilo tango nyonso pe kosalaka échographie pe kolanda mobeko ya monganga bongo nazali awa na plateau ngai moko te lokola momesano nazali na médecin directeur ya centre maternité la race bénie Docteur Itoko mbote na yo Docteur Itoko mbote ni mama journaliste Docteur Itoko to lokola bomesano tozobanda na introduction to pe résumé ya émission oyo uti koleka soki oki opesa résumé bongo to kokota na mama ya likambo. Merci maman journaliste pour ce l'équipe to robela ki likambo ya ko le baba malformation ko yeba ba malformation na nzela ya échographie et pas na mwasi yo azana zeli to lobaki ba malformation mingi il faut échographie ça le maka partir ba 11e 13e semaine et 6 jours pour avoir certaines malformations majeures. Et ce qui pour l'équipe date wana ça la difficile à avoir ba malformation wana. Et ba malformation mo supi ba yeba quand on a deuxième trimestre on a ba malformation moko grave le cas ba ophalocèle. Et puis totanga ki ba type de malformation ko banda la mutu tina C. To lobaki na mutu to zona ko na ba anacéphalie, anacéphalie c'est boîte crânienne exacte même vers le deuxième trimestre comme à lokola ba miso comme na face supérieure ba globe oculaire comme ka face antérieure ya mutu to lobaki na ba encéphalocèle c'est-à-dire c'est vraiment ba kyste mon à niveau postérieur ya nini ya mutu to lobi na niveau ya face to lobaki ko kuta ba fate labiale to lobi sous na niveau ya thorax ba hernie diaphragmatique na niveau ya thorax c'est toujours pe okuta pe ba hypoplasie diaphragmatique to sengo to kuta ni na niveau ya type digestif ba obstruction lokola ba atrésie ya œsophage ba atrésie ya duodénum atrésie ya jejunum pe mona mingi na ba 3e trimestre to lobi na niveau ya ba paroi to kuta lokola ba site fœtal mai na niveau ya libumu to ke na niveau ya colon na niveau ya colon to kuta ba pathologie colique lokola ophalocèle c'est-à-dire que ba masse intestinale et ko sala hernie na niveau ya ombilique sans quoi ya na liquide amniotique to kuta ki pe maladie mususu lokola la parogysis c'est-à-dire que ba anse intestinale quoi na liquide amniotique to lobi pe to sala sous ba maladie kystique lokola ba kyste ovarien pa na ba jeune fille na kati ya libumu ya mama na ye au moins na niveau unilatéral masse moko anécogène pembeni ya vessie to mona kipe ba kyste ya vésicule biliaire et puis anasuka to loba kipe likambo ya ba polykystose c'est-à-dire ba remi balé vimba et très hyper écogène. Voilà un peu en résumé makambo to lobela ki na émission elekaki batali banandi bino mutu bokuti vraiment émission ebandi na émission eleki soki olandi Docteur Itoko mingi ezaki plus abetaki sete na échographie ya premier trimestre pas ya mwasi ya zemi bongo Docteur Itoko komi siko na mama ya likambo na ebite Docteur lobanano ba sujet oyo zora yango parce que batali bolanda lelo ezali bongo placenta après via yango nde lelo sujet ya lelo tongi te ba définition nango vraiment ezalani. Merci maman journaliste to lobana likambo ya Papa ba placenta prévia to lobana likambo tali placenta. Placenta est la kisinini. Placenta ezali moi cellule moko ezalaka formé na kati ya matrice ya mama. Na kati ya matrice ya mama, matrice yo ememaka mwana na kati. Placenta ndeza ba cellule moko ezala formé kuna na kati. Et servaka komemela mwana mwa oxygène na mwa biloko kolia et puis kobimisa ba déchets
o mwana azobimisa ba déchets na ba dioxyde de carbone na nzela ya cordon ombilical. Alors placenta prévia ezali soki placenta yango efandi na segment inférieur or côté moko na membrane ezali na moins de 10 mm siko bakobake placenta prévia soki placenta wana efandi na plus de 10 mm ça va soki komi placenta prévia c'est-à-dire que ye ko recouvrer ezipi nzela ya col mobimba orifice interne ombe ezali ezipami esika mwana bimaka esimba te, c'est-à-dire placenta aya kangi nzela wana nyonso. Donc so tolandi bien placenta yango moko nde mutu esungaka relation ya mama na mwana so total tolandi bien placenta eza rôle wana siko so komi aprevia wana ekomi dangereux to le komi placenta prévia placenta prévia nde eza dangereux, c'est-à-dire que localisation nango nde ekofanda kuna na se ezipi nzela ya orifice interne na niveau ya col ekangi nzela mobimba esika mwana mpo mwana bimaka nde so col ezofungama ti mwana ekobima siko so placenta wana eza prévia, c'est-à-dire ekangi orifice interne mobimba mwana kobima na nzela nini eza bloqué et balobelaka yango placenta prévia beaucoup plus na ba soki na 3e trimestre batala ba localisation placenta mingi na 3e trimestre eza na intérêt waka na échographie na 3e trimestre nde eza na intérêt clinique. Mais soki pe que placenta wana ezali accompagné localisation ya placenta ngo ezali base insérée eza accompagné na ba métrorragie te lokwa na ba saignement te pa na mama bakolobela ngo te eza na intérêt clinique te. Placenta wana eza na intérêt clinique seulement soki eza accompagné na makila ezobimisa mwana mama makila ou bien ezali prévia wana nde bakolobela ngo na échographie. So eza bongo te bakolobela ngo na échographie te. Est-ce que prévia ne utaka wapi? Bon, placenta prévia utaka ke soki moni placenta limbisanga po corriger ngai na bi placenta. Est-ce que prévia bakisami ande na ina ba source nango? Prévia ezali ke soki placenta ezali komi se détacher pendant l'évolution ya zemi. Placenta ezali komi se détacher na paroi utérine. Tango zemi ezopusana placenta ezalaka komi se détacher na paroi ya utérus po etikela mwana espace. Alors tango placenta eza komi se détacher eza komi sa misir eza komi diminuer et osala ke insertion sikoyo ekobima na se po eba no bimisa mwasi makila. Donc paroi utérine soki matrice so placenta bandi komi se détacher wana ko se détacher tant moi ça komi na anaction tango banda 3e trimestre ezalaka bongo ezate ke tango mama komi en action ba contraction wana komi na ba contraction te tango zemi ezotande vers 3e trimestre ba placenta paroi utérine ezalaka komi sa misir tango eza ko diminuer eza komi se détacher et placenta pe aza kotika espace pona mwana. Bongo na koyoka pe ndenge bino baminga balobaka placenta pe bomaka placenta yango moko e bomaka soki mama ake kobota eke wumeli bopesa pe ba minutes moko 15 minutes après mama kobota placenta il faut bien après 15 minutes misusu kutu ake aboti et ça li plus de 15 minutes il faut ba opérer placenta na e bomaka pe quelque part wana to komi na koko ya mwana placenta o tango ebimaka tango mama boti oui. Quand maman boti au moins basila ba 30-45 minutes pour que mwana fait bima. Soke bimite. Soke bimite to sala kamba sous méthode ya kotia ba mai na kati ou bien kolanda yango na kati na maboko koti si maboko na kati olandi placenta pona ko décoller yango. Soko décoller moi ndambo etikali o compéter na kiretage. Misu pe au moins e koma tina opération. Misu pe koma tina opération luki o décoller botie zo boya ko bima ou bien bandi ko bima sopi makile belé ti o koma ba susu pe na opération. Donc tatongi to yeba cause ya placenta prévia. Oui, cause nango ezali ebele babimba mususu mwana oyo efo eza fécondé, c'est-à-dire tant que fécondation salemi il fallait afana ba mususu na kati ya matrice ya eko mi fandi sa kuna pratiquement na se kolanda vers l'isthme, c'est-à-dire kolanda kuna na se kwa lokola col efo ke ofanda kuna na se eko sala ke placenta pa comme se former kuna na se pas ça la rôle na yo na uti kolobake ya kolesa mwana na mama ya kozwa kolesa mwana na oxygène. Mama oyo asibir ba anomalie na niveau ya endomètre na c'est-à-dire que alekana banzela ba césarienne basala ba kiretage aza exposé pe na ba placenta wana na baka ba placenta prévia wana mwasi oyo aza na zemi ya mapasa mwasi azo ba zemi mingi mwasi azo zemi na ba fécondation in vitro mwasi azo mela ba cigarette
eza biloko na eza ba facteur favorisant pour na komema mwasi a développer makambo ya phénomène à placenta après. Montréal ja ilenge akitaki na Greg Timan sur le terrain pour na rejoindre avis à population torola na bongo tozonga juste après. Audio Jungle. Placenta ezani. Placenta eza eloko ebombaka mwana na kati ya Bongo sikoyo entre placenta na mwana nini yaka liboso? entre placenta na mwana nde ayaka liboso. Okoko pesa mama baza na zemi conseil nini? Conseil na opesa bango kaka kobatela zemi bien, kolia bien, kolata bilamba ezotika nzoto esi. Placenta nayebi ke eza koko ya mwana. Entre mwana na placenta nini yaka liboso? Mwana bimi aina nsima nango ayebaye kobimisa placenta. Donc eza makila oyo ekangamaka nde nzambe moko asala. Donc eza makila oyo evandi na kati ya libumu pendant 9 mois vandi na mwana yango ezobatela mwana. Nayebi placenta. Placenta eza nini? Eza poche oyo ebombaka mwana. Eza poche ebombaka mwana. Na kati ya poche na eloko nini ezalaka? Nayebi ezalaka makila mai na mwana. Mai na mwana kati. Ok, entre mwana na placenta nini ebimaka liboso? Mwana bimaka liboso apres placenta na sima. Tina placenta ezalaka nini? Wana ngayebi. Oh, placenta eza eloko nini? Eza eloko oyo biso basi tomemaka po evandaka na mwana. Ese koyebisanga ntina na yango? Koloba ntina na yango bon. Papa wana nde nayebi te. Nayebi placenta. Eza nini? Ezali ndako oyo bana nini mwana avandaka na kati soki aza na nini. Ntina nango ezalaka nini? Ntina nango oyo eprotegeaka mwana po mwana azala bien na kati ya libumu na mai na aza très bien. Alors na placenta na mwana nini ebimaka liboso? Na placenta na mwana moto abimaka liboso. Audio Jungle. Docteur Toko yo moko yoki avis à population faute wana na pesi yango mingi epai na bino minganga po mama tonga ye kolanda kilo sepen il faut ko lakisa ye la côté na mateya na bino placenta eza nini parce que yo moko yoki ba mama mingi bayebi yango te ba misusu balobi eza eloko ebombaka kokota vraiment na kati nango bayebi te mokumba wana na pesi epai na bino minganga okoki oloba nini? Merci mingi. En fait, bon, tous en la séance d'éducation sanitaire, mingi, ba maman mingi pe ba yaka kilo na retard yaka kilo pa kota pa na munga ngambala moko. Or ezana ba mateya oyo ba mama infirmière ba pesa kango benga éducation sanitaire, ba pesa on en avant, moi si oya kilo, oya kolanda kilo kota pa na munga. Docteur wana opesi bere pa mama ba mama infirmière. Te na pesi bere pa mama infirmière, pesi bere pa mama zemba yaka. Kasi po bango mutu bateya relaxi ke ba mama ba yo karabien to bien. Zemba yaka na retard. Bongo soki mama infirmière a pesité yo pe docteur mokumba oui biso pe toyebisaka bango toujours tant tozoloba ke kota échographie po to localiser placenta toyebisa ye ke placenta mosala nango ezali mpona kosunga ba échange kolesa mwana epi kobimisa kosunga mwana na oxygène na biloko mosusu ya valeur epi kobimisa ba déchet ya mwana na nzela ya mutolu bodo toyingi oloba ke ba bato balobi moko aza te ke abota ayebi ke bate epa munganga moko ke placenta eza bobongo na etandoki alobi ndenge mosusu mama wana abota déjà bana ebele ayebi te ntina ya koko ya mwana faute ya nani ezali faute na ye mpo ayebi d'abord koko ya mwana eza eloko eyaka misima ntango mama aboti faute mpe ya bino minganga mpo oyo oyebi kaka ozozela mama na échographie pesa mbongo échographie mais faut koexplike échographie tolobela mingi likambo mpe toyeba place kopo ya mwana to mpe placenta nde nini place mwana avandaka yo oza kaka wana mpona échographie mpona mwa mbongo comme ça tosensibiliser na baminganga ntango baresultat ye bateya mpe bamama ke non résultat na yo elobi boye il faut se comporter de telle manière en tout cas bamama émission oyo ezali mpona sensibilisation bino basi ya zemi mama soko oye na hôpital oyesepen ezaka toyeba échographie mpo kotisa mbongo mais faut olanda mpe mateya ya bamama infirmière mpo docteur yeyo abwaki faute epai ya bino bamama boyebi placenta te seke bozwaka éducation epai ya bamama infirmière te tozongeli yo docteur basini nini okoyeba na placenta aprévia? Oui, en fait, basigne ezalaka moi basaignement moko moke de façon occasionnelle na ba premier et deuxième trimestre mais ba étude pe lobi que 30% ya basi
basenge pe bamona pe basigne wana te placenta efandi mabe mais omona nde basigne wana te. Siko aroyeba ndenge nini? Alors eyebanaka mingi na saignement. C'est-à-dire que tango 30% ya basi bazomona basigne wana te, tango tosali échographie nde touti koloba awa ke osali échographie même avant 3e trimestre omoni ke placenta wana ezali recouvrant, olobi na mama bien que oza kosaigner te mais koko ya mwana na yo eza kozipanzela makasi na nzela kuna orifice interne ya col. À partir de l'échographie ekolakisa yango bien que basigne bamosusu eza te. Ndenge tolobi pourcentage wana ya quelques femmes bamonaka basigne wana te. Alors nde mpe nauti koloba awa liboso ke échographie wana oyo esalemaka mpona balocalisation ya placenta ezali na importance seulement na cas ya placenta prévia ou bien placenta oyo ezali en crête. Alors ce qui eza balocalisation wana te, échographie esalemi avant 3e trimestre, munganga omoni placenta ezali base insérée sans que moi ça mwana bamakila na se bakoma ngo na compte rendu te ya échographie. Ezali na intérêt moko te sur le plan clinique. Ezali na intérêt clinique seulement ce qui moi ça mwana makila na se ou bien ce qui ezali placenta préva recouvrant. Docteur vraiment nazali molandi na mité na place ya bato bazolanda biso placenta ezalaka eloko moko soki ezalaka na ka euta na libumu euta vraiment wapi po tongo mama aboti abimisi yango tongo ozasu zemi mususu ebota misusu euta wapi na uti koloba ke eza ba cellule moko ezalaka formé na matrice tango mwasi azwi zemi. OK. Tango azwi zemi nde cellule wana eza formé à l'intérieur de la matrice. Et bandaka na ba 5e semaine au moins na couronne moko trophobatis homogène et hétérogène par rapport na nini na myomètre. Et tango placenta tango zemi za kokola placenta azotendre vers sa localisation na ba 12e semaine placenta wana mi se formé a mi se localiser par rapport na mwana. Et si kotanga eza localisé surtout moni que eza mal localisé to lobi eza prévia to ko sala échographie ba osusu ba 36e semaine photo yeba soki mwasi oyo pa koko ya mwana ngo esande position te pona ale kaka na césarienne. Localisation boyeba aka na échographie. Localisation ya placenta yeba na kana échographie. Bongo complication nango ezalaka ndenge nini? Nde to uti koloba lokola placenta préve bimisaka ba makila ekozala na impact sur bomo ya mwana esenge mema mwana na anémie fétale donc anémie epa na mwana waza na libumu ezali na problème ya hypoxie pema na ye eza mwa mobulu parce ba apport ya mwana eza ko diminuer esenge mama pe na choc mama azo saigner asenga sila makila koti na choc mama azo saigner par le fait ya ba formation ba kayo na ye wana esenge mema ye pe na ba infection donc ba complication yango wana donc ekoki pe oboma mwana c'est-à-dire tango mama koti na choc asenga kufa mama mwana pe tanga koti na anémie fétale anémie wana c'est-à-dire que si la makile pa na mwana senge pa kufa na kati ya libumu esengaka nini en fait eza na ba disposition bazwa soki ke mama aza kosaigner ebele basaignement eza ebele osali ye baexamen ya laboratoire bahémoglobine noki bocontrôle bato ya plaquette bagroupe sanguin mpona préparer transfusion soki hémorragie eza makasi eke omeki kosala touche meki osimbi koko nini membrane te parce que ezalaka soki osimbi membrane opasoli membrane wana makila pe moko ekangamaka so ekangami oespere ke mama na bota na nzela ya se soki ke makila ezobima makasi okoki kosimbi pe membrane wana te mpo opasola poche obenga poche ya mai mama mbala moko ifo bosala césarienne mais soki ke makila yango eza na saignement yango eza makasi te otie mama traitement ya batis spasmodique au soigner le quoi mutazana ba menace d'accouchement prématuré au tirer na ba traitement ba supplément ba faire hospitaliser des jours sur makile kati au maturation pulmonaire ce qui c'est mango za moins de 4 semaines au tirer au petit ba kisi pona ko maturer poumon ya mwana ce qui ba saignement za te da 2 jours maman na azongi na ndako mais au peut ça rendez-vous na ba 36e 37e semaine pour une échographie contrôle pour te ba ce qui koko ya mwana ngo échanger ce koko ya mwana échanger place té vous préparez maman pour une césarienne. Comment éviter placenta prévia? En fait, ça na ba pratique bon para tenir compte ya ba cause ndenge to uti ko mona awa. Pona ko éviter ya pona ko éviter maman par exemple azana nini basala ya césarienne. So ba moi so azana basala ya césarienne tango tale ko ka fait moni placenta na ye par exemple
ezali en intérieur or eza prévia te mais eza en intérieur. En intérieur ça veut dire en intérieur c'est-à-dire que eza likolo lokola na plafond na plafond ya matrice. OK. Na plafond ya matrice mais eza prévia te mais lokola basala eza placé te eza na intérieur okobangela lokola phénomène oyo ba placé ta en crête. C'est-à-dire que c'est kangama et bimisa mama kilasi. Yango na généralement baso bazaka na basala. C'est que ba placé eza ba sorte belé. Non, place eza na ba deux sortes ya mabe. Placé à Creta, na placé à Prévia. À Creta, ezali beaucoup plus de facteurs favorisant le coup la moins sur à subir ma anomalie na kati ya matrice na ye. Le coup à césarienne, ba kiretage. Ce qui que moi sur na basala césarienne. Bo sala échographie placenta na ezali en intérieur. Échographiste il faut fungola miso pour na kotala ce qui placenta wana efandi bien. Sur la crête, c'est-à-dire obi moi si on quoi moi déjà bien tout tika ya kobota na moi na za 3 kg 800 akobota na bien ta za na pota ya césarienne atosa na épée durée à plus de 2 ans akobota bien mais ce que surtout que moi ça na bandi ko saigner OK bana moi si wana il fait ça là bala mususu placenta na za qui à crête et mis à coller et le bandi ko bimisa makila alors pour inviter candidat oui, on a que il faut par exemple moi sur à beauté belé donc tu le que tant que so beauté belé on comme une femme exposée hein moi espacement à naissance ça peut malamu mingi ce qui que aux qui na bana mapasa on inviter pendant une autre zema mapasa c'est difficile hein ce qui zemi et lobby et comme fan de ça kuna na ces localisation to bi que moi no za former ko fana kuna na C on inviter ni pour c'est mango que no fana na C parce que yemo ka décider qu'il y a ko fana na C. Donc c'est pour nous éviter c'est beaucoup plus na cas ba ndé na oui na ba cas ba itérite cicatricielle hein pour ça ça va avortement hein parce que ça va facteur favorisant pour ça va avortement te pour ba kiretage on les a exposé endomètre wana. OK. Bongo prise en charge ne bino ba minganga bozwara pona likambo ya placenta prévia. Oui. Na utolo ba que prise en charge ko eza na ba kamomine ezali ko dépendre d'abord na ndenge makila eza ko bimela soki makila ezo bimebele pas na ba examen à laboratoire parce que so makila ezo bimebele eza un impact sur mwana hein sur motema ya mwana sur la vie ya mama okende pe na examen kama mbale examen à laboratoire examen à échographie pour na ko localiser placenta wana et puis kotala soki motema mwana ngeza ndenge nini ya misa toke na examen à laboratoire loka ba groupe sanguin ba plaquette poeba ya mine décision pour na kosala opération ou pas ce qui makile zo mebele ezo toucher vie ya mama para moko sali césarienne mais so makile mebele eko toucher koko ya mwana eko songo pasola koko ya mwana bengi nini membrane wana poche des os songo pasolango pasolango profiter posoko pasoli mutu ya mwana ko kite sali compression et kangi pe makila mama aboti pe na nzela ase lelo torbeli kambo ya placenta prévia to bandaki na ona définition ya placenta to lobike ezali cellule moko efanda ka za former na kati ya matrice et servaka na échange ya mama na mwana kopesa mwana oxygène na biloko kolia kobimisa ba déchets ya mwana na nzela ya mutolo benga cordon ombilical to lobeli ba cause nango cause c'est-à-dire koko ya mwana nini mwana wa za former iko fanda kuna na C ba anomalie na niveau ya endomètre ba cicatrice na niveau ya cicatrice césarienne ba avortement ba grossesse multiple ba nga grossesse gemellaire ba zemi ezo ya tout moment et puis ba na komela ba cigarette et puis na ba kambo ya ba fécondation in vitro c'est-à-dire zemi ezo obtenir na ba fécondation semi na libanda bo ba tena matrice ya mama to lobeli ba signe que ba signe yango ezali un peu occasionnel intermittent occasionnel 7 à 30% ya basi pe basenga mona ba signe yango te et to lobi pe que ezana ba localisation moko esalemaka ezana importance moko clinique seulement soki placenta ezali prévia ou bien ezali creta wana échographiste ou bien munganga ndia kokoma ngo na protocole échographie soki placenta wana eza prévia te basenga bakoma ngo na protocole échographie te ba koma kaka soki placenta eza prévia ou bien ezali à creta mais tolobi pe que ça a une importance clinique soki que placenta ngo ata eza base serena na ba deuxième trimestre ezali accompagné na komema makila wana ba komango na résultat échographique c'est-à-dire eza un intérêt clinique parce que généralement placenta prévia ba taila ngo mingi placenta prévia recouvrir placenta marginal ou bien latéral ezali une importance na troisième trimestre mais ça une importance ba trimestre musu soki kaka eleki
ezali accompagné na ba makila tolobeli ba complication lokola mwana kosela makila mama kokota na choc po azo saigner mingi mwana pe hypoxie c'est-à-dire ba port eza ya ko diminuer mama senga sala infection pona ba kayo wana za ko bimisa belé na se esenge me mama na liwa tolobeli pe ke traitement nango ezali kotala nano quantité ya mama makilo mama zo bimisa kotala na échographie ndenge motema ya mwana ezali échographie pona ko localiser placenta yango et puis kosenga ba examen ya laboratoire ba groupe sanguin ba plaquette ba hémoglobine pour nous préparer une transfusion ou pas et puis tolobi que opération senga sale masoki makile zo mebele ou bien ce qui peut na toucher ou sale maka de façon très prudente na salle d'opération ce que toucher koko ya nini poche des os rompre yango makile kangi espérer accouchement na se ce qui bongote que zemeza na moins de 3-4 semaines hospitaliser maman ce qui m'a quitté au mebelete au matiré poumon au petit baptiste parce qu'on dit que au salaire échographie contrôle la 36e et 37e semaine pour nous espérer pour la localisation à placenta au ce qui est zakaka recouvrant. Donc voilà un peu en résumé les cambotali émission autolobeli lelo. Na pesa bango conseil que ba oyo ki émission de autolobi que ba cause ya placenta après va pesa na kati ba mamba avortement na kati. Ce qui est avortement est thérapeutique, c'est-à-dire que vie à ma mère qui n'a danger, il fait ça mais pas à moi même encore expert pour nous éviter les lésions, c'est-à-dire qu'on éviter qu'on traumatiser ni endomètre on a pas ce qui peut traumatiser endomètre makasi endomètre on est créé aux animaux anomalie et ça n'a pas problème pour na zemi ko ya sima pour la localisation à placenta. Il y a mis balé comme ça balé za basi tant aux ana zemi il faut toujours que ça les pour localiser placenta na yo. Ndenge to ko lo ba question qui placenta wana localisation na ngeza base insérée na ba deuxième trimestre sans qu'on saigne monganga bangisa yote ce qui placenta za recouvrant ou bien placenta ngeza li accompagné na ba saignement wana ndio bandiko banga même ateza na troisième trimestre donc makambi bala ngana bisa mama yango wana tokomi na suka ya émission na biso ya poko ya lelo na rendez-vous kitoko o topesana biso na bino ya chaque vendredi na 17h05 pe rediffusion dimanche na minuit 30 bongo tozalaki na invité docteur Itoko azali médecin directeur na centre maternité la race béni o ezwami na avenue Kindu 51 na commune ya Barumbu tobandi ete boyoki ndenge a expliquer na bokebi nyonso na sujet na biso o ezalaki aleo ezalaki bongo placé ta prévia tobandi boyoki vraiment topesi merci na équipe technique wapi na sima ya caméra tozaki bongo na ja ilenge pe Greg Timba topesi lisusu merci na bino batali ya émission la vie topesi lisusu merci na espace restaurant Miss B oyo ezali koyamba biso tout le temps pona kosala émission na biso ya la vie yango ezwami na balabala titre foncier numéro 4274 na quartier Beau Marché na commune ya Barumbu bongo tobwaki mbela na bino ba partenaire oyo bolingi bosunga émission la vie bobenga na numéro o ezali bongo affiché na télévision nde tokokutala na bino pona kosolola malamu topesi soto merci na bino bayibolandaki biso tokutani pona mbala ya sima kimi ya kolo o mabota na bino tango za na bomo lakisa bango motindo kani yolingaka bango yolelaka motema baoyo betelaka tolo yebisa bango boye chimukunanga bikolabe oh nakupenda mumezolange famille nalingi bino mukulanga